Bongo Papa, nakosi na nga te, nakosi. Lisolo bato beyebi, baloba. Ah, nakosi, lokuta, okosi. Nalingisi kaka Zaire, okosi na yo, lingo kosa confirma oya moto mabe wana alokwa de carré e. Nalingisi kaka Zaire, nalingisi kaka Zaire. Nayebi kaka aza bien. Voilà, toki malemi na suka émission na biso. De carré mpenza o de carré bashia. Napesi ye mbote, napesi mbote lisusu na nani. À chaque fois, notre devoir nous appelle de vous tenir compagnie pour vous informer, pour vous divertir, vous apporter la bonne humeur, la gaieté, pourquoi pas aussi vous transmettre la joie de vous informer. À chaque fois quand on a la possibilité de vous tenir compagnie, on fait toujours l'effort d'être là présent pour vous. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News Télévision, à la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekariba Shia, garçon 1m70, par Choc Kingo Mombe. Je vous dis un grand merci. Si c'est la toute première fois vous tombez sur cette chaîne ou sur cette vidéo, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires et de prendre un petit moment d'écouter ce qu'on va essayer d'échanger avec vous, parce qu'aujourd'hui, on a un nouveau sujet, on va pouvoir en discuter sur quelqu'un. On vient de m'envoyer partie moi Mouké. Avant d'abord d'arriver sur cela, laissez-moi d'abord de présenter mon émission. Et cette émission, j'ai que cette émission est en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo. C'est là où on enregistre cette émission parce que c'est une émission en différé. Voilà, c'est une émission en différé. On est là pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. On va vous informer, vous divertir, vous apporter la bonne humeur, la gaieté. Pourquoi pas aussi vous apporter un plus dans ce que vous connaissez déjà. Si vous regardez des carrés Bachia, vous avez l'habitude de me consommer à chaque fois quand je propose des émissions. Vous comprenez que je fais toujours l'effort à chaque fois quand je fais mes vidéos de vous apporter des informations qui est vrai. On dit toujours tu le ministère à condamnation te et non ya ko crucifier mutu, non, tu là toujours topesa makanisi na biso, ba raisonnement na biso par rapport ya ba actualité, par rapport à ba sujet. Et aujourd'hui, je fais l'effort de parler de cette information que je réussis il n'y a pas longtemps. On vient de m'envoyer. Je n'ai pas regardé ça, mais et ce qui signe en fait dans likambo yango. Donc j'ai dit qu'avant d'abord de nasala aux préoccupations nanga, il faut d'abord nalobela non sujet wana. Voilà, mais avant d'abord d'arriver sur le sujet, laissez-moi dire un grand coucou depuis les États-Unis à celle qu'on appelle Allégresse Mukendi, ma tata chérie, que je te salue depuis États-Unis d'Amérique. Un grand merci aussi à madame Edwige Kabweko, trois fois star, la maman de mon cœur, mon cadeau du ciel, madame Rokia de Paris, madame Rokia de Paris nakolela o mabe, madame Rokia de Paris nakolela o mabe, madame Rokia de Paris nakolela o mabe. Un grand merci à madame Rokia, madame Alima Kamara, salon de coiffure Kams Beauty Ampère, numéro 123, na référence Mpisa wana na commune ya Bankongo. Okozala de cité soki oloba konia to make-up kitoko par rapport to consommer film na biso na kombo Amour, séduction, trahison na SB. Sila Bisalu akomi lisusu, mama alambi lisusu makambo ya pasi ebandi. Ese noki makambo ya pasi ebandi, tokoti makambo ya pasi. Donc so makambo ya pasi ebandi, il faut bozalaka mpenza souple, mpo makambo ya pasi nango ebandaka boye. Bato be banyokwamaka, bavictime makambo ya pasi ebandaka, bavictime ezalaka bamikala nde baza bavictime, mpo makambo ya pasi ntongo ebandaka, makambo basaka ebimaka, makambo batalon, makambo bavêtement, makambo bilamba ntongo ebimaka, bamikala nde bayokaka pasi. Donc voilà, so nabwaki pembe boye par rapport à samedi, faut bwaka mpe mwa pembe boye, n'est-ce pas? Dekare Bashia ye garçon 1m70, garçon aboya ye makambo eza. Merci bafanatike na tu ya Kinshasa, je vous dis encore, namona bona banzela nalingaka odekare Bashia, nga mpe nalingaka bébé, mon amour, ma charo, nalingaka bino bagarçon, batanti, bamama, bajeune fille, bato ya génération na nga. Donc mpe nalela bino ya trop, ya trop, ya trop. Nalingaka mpe bino po tolingana, mpe tolingana bolinga solo abakuka solo, opération linga ya yo mpo babi tolingana abakuka solo balinganaka. Yo faut linga nga, nga mpe faut nalinga, faut tolingana parce que c'est l'amour. On est entre sœurs, frères. Mama na biso ezaka Sila Bisalo, mama na biso. Biso tona biso tona problème te, tona mama na biso Sila biso, tona papa na biso aka na poto un point, c'est tout. Topema, toza baenfant abandonné te, toza baenfant de la rue te te, toza na mama. En passant, babi faut ozala na mama, mama zabli pamboli, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga Sila ye, mama na nga, SB na nga. Nakokoka te. SB Degare. Eh, naza na problème te. Nzambe, naponaka balongi, naponaka bachampion, naponaka numéro 1 e nasala bon choix. Le bon choix, c'est SB. Désormais SB, le bon choix, SB, le bon choix. Bayebi bango tu, batala Sila la TV. Bafanatike bayaka, bafana bakoma baconquérant, bayaka bafana e bakoma baconquérant e likolo akowela mansango simbi courant toke ebende nde bende awa. Biso toforsaka te, mukaji biscuit jula bomba. Voilà, bon week-end, bon week-end. Laissez-nous dire un grand merci. Alors, tout le monde anniversaire à bango lelo, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards, heureux mariage, tout le lelo, mariage kitoko, banza bobota, tosala mama kitoko kitoko kitoko, nuit de noces eleka kitoko, toyoka mpenza par rapport à likambo yango ezwazwazwa. Nos sincères condoléances aussi le plus attristé de ma famille, tout baza éprouvé, babungi ba être cher na bango, nous sommes de cœur avec vous. Voilà, fanatique nayebi nanga te, atinga partie ya émission moko ya Mukala Black. Mukala Black, yaka. Mukala Black, yaka, zwa kiti ya Mobutu, zwa kiti, vanda. Yo na partie batindeli nga wana, ozoloba nazomona bozotia bafille, mais baojouer bien te. Eh bébé, omitie, eh? Yo napesa monopole nanga afungoli yo. Eza émission ya kala to eza ya sika? Mpona bana mama nano akipe te, mais fona kipe likambo bazotia bango, bazaka bakitoko, bazotourne, mais baopesa makambo te. Yo na maboke banda papa Masumu de Brende si na moto abima lobi na maboke to abimi lelo na maboke, yo pièce théâtrale nini ojua bato batya o waw? Yebisanga, abongisa no polo, eh? Polo eza so olati, fo bongisa yango pamba. Yalinga babongisa ye aya nyonso na nzoto. Yo yebisanga, banda papa Masumu de Brende si lelo na moto ameka maboke, baolakisa maboke ata na groupe ya Naomi Ngolela, bato oyo Naomi Ngolela nde azoforme bacomédien, yebisanga pièce théâtrale nini oyo tya osala bato batie yo waw? Bamokoni yo libanga oyo bakende mishu jeton eza ya mishu to eza ya Naomi? Otelemi te bebe, opusani ata te ndenge opusani ata na linzaka ya mishu te. Yo nde ozala na nga, nayebi mishu, opusani te. Ye tata nyonso balongo yo joua na groupe Simba na bino wana, natya nani? Banda nani? Banda Pape Lombe ntina bato bakoti groupe Simba sikoyo, yebisanga pièce nini yango oyo joua epesa makambo? Pesanga, yebisanga na groupe Simba, yebisanga théâtre oyo moko joua. Oh, tala fio azanga baexpression faciale oyo. Yo na expression yo ata pa belle, ata pa belle, yesanga film nini ojoue pa belle opesa makambo babike te? Basengo na bacommentaire, yo na asengako na commentaire. Yo tala fio azanga moto asengai na commentaire, yambela biso mpe ye. Yo nasengo na bacommentaire na maboke, yo na maboke osala nini? Na maboke osala nini? Na maboke mpenza théâtre osala nini oyo osala oyo ebouja? Pianga pièce théâtrale moko oyo osala ebouge, elobisa. Nasengi oka po baki bazotia bango mpe baopesa makambo te. Yo Michu Mbembele ozokoma la justice de Dieu. Michu Mbembele ozokoma la justice de Dieu. Yo pièce nini epa belle? Yo komisa belle oka famille libota, oui. Yesanga, pesanga film oyo koma ata na Candy Star, natiaka Candy Star na Candy, moto adirige yango aza garçon na libandi, oza na lemba mwindu boye. Yesanga, bobengela ngai mpe azakisa vanda ye, totya sans polémique, totya na polémique de côté. Pianga pièce théâtrale moko na groupe Simba. Nakino na groupe Simba, bana bana groupe Simba ya lule isa joua Popine ere mariage abala lelo kama na Popine ere mariage. Pianga théâtre moko oyo joua ntango bapopine bana bafilme. Yo na film de référence, film de référence no eza nini? Film de référence na tokende bapreuve. Yo moni olobi kaka ke baotya bango, mais baojoue makambo te. Yo ozobosa théâtre ekoma okenda nyonso, théâtre ekoma okenda relation, théâtre ekoma okenda mbongo, théâtre ekoma okenda glamour. Oyebi glamour, va te renseigner. Yo na ochoke yo. Yo fana choquer yo lelo. Na choquer kala. Yo fana choquer, lo fana choquer. Na choquer kami te. Toke malembe. Yebisanga pièce théâtrale nini yo joua na groupe Simba. Oyo epesa makambo. Wana pièce théâtrale te. Wana film de référence te na groupe Simba. Mais soki tozoka Michou wana, toke ba Dina na la douce na DDTV. Ala ba film joua ya makasi mpe elobisa. To ba Michou azwi visibilité makasi na SB, mais na DDTV mpe ajoua bachachacha na bafilm. Michou eda TV véhiculé. Michou aya TV na mutuka, aya TV da abwaka baappartement, aya TV bien, aya TV bien. Michou aya TV, aya TV muzangila te. Michou aya TV mpe yo fona choquer, aya TV te mukala mutu na nde baza na DDTV. Bongo yo mona azaka mukala ya Dinana, aza mukala Dinana te. Atikala kozala mukala Dinana te. Aya ajoue, asilisi, akepa na ye. Sikoyo yo na Simba ojua malonga te. Tozwi ka na chaîne ya Black. Banda Black abanda baproduction na ye, nati atournaka nde lisusu baproduction ya ye moko te. Yesanga film ya nini oyo ya na yo antake yo leki na ye atya na film, atya na film ya nini? Film oyo ya suka Black atournaka, oyo ya Kianda, batournaka na Sherika na mboka, ojouaka te. Ojouaka role nini? Tozokomisanga flou na TV, nazonga na mobimba. Yo ojouaka role nini? Yesanga role moko ka oyo ojouaka na Kianda, natiaka Kianda, batya ta na miniature te, batya na fiche te. Na groupe Simba ojouaka ba second rôle. Ti ozobwakela Michou jeto ni Michou niveau te. Yo na niveau Michou te. Na keku plus loin ata ya Naomi Loko opusani te, la trésorière. Yo pusa niveau ya Naomi te. Yo otala bona, omona bona mosika, bokutana na batournage na bokutana na tournage te. Michou arulaka ana mutuka da à la base 1 aya da te, apusa mutuka, akoma mpe na mutuka, afuma mpe su mutuka, amona mituka 4. Totyela pembeni. Yo ntango ozoya, ozovanda, obake bazochacha bango, me baopesa makambo te. Yo makambo nini opesa na maboke bebe? Yo makambo nini opesa maboke? Théâtre nini yo tourna oyo ebouge, elobisa, bamemi yo na soirée de gala okwa mukalo okolata baculotte na talon? Yo mada soirée de gala balata culotte, soirée de gala balata culotte, na soirée balata culotte. Yo tala fi oza mpo accoutrement oyo oza tantantane ya na sopa kwe. Ye moko abwaki robe ko ye kota nalongolaki, abwaki robe, amatisi chino, atombolango ka awa likolo, atombolango ka likolo, atiango ka pot de fleur, abwaki chignon. Osaka na kona obi kobenda chignon, ekontaka mpe na mbunzu. Black abwaki chignon awa, abwaki robe noire, abwaki celeston. Yo soki omukala, batie oyo olati culotte. Yo olata culotte na soirée, boli korespecte. Obi omanka Papi Mboma respect. Yo mankaki Papi Mboma respect, oza manque respect de la part ya PM. Yo manque Papi Mboma respect. Yo ozolatela Papi Mboma culotte. Yo kuna baki bango baculotte. Yo moni kuna ezali makambo baculotte bajaune okwa bataxi. Yo bango baculotte okwa bataxi. Yo yamba suka yamba suka na bilatala tolata wana na matako masharu na matako. Yo tokende kaka na video. Yo oyenga mpe na ye, yo so oyenga mpe na oya tota siko nango alemba api toso tokutani koya noko baja nzoto yo mpo opola kama na mama na ekochi, mama na Anael Carmelia. Likambo yango partout kitoko moninga. Tala fio azanga wawu na vie. Yo pièce théâtrale nini ojoua? Michou Mbembele wawu avandisa poso yaka baposo. Yo sakana oyebi kobeta mpe patisaka mosala mpona obeta pasi evanda na poso, pasi etosa evanda na poso. Yotala banga Michou akoma pemba, asota, akoma blanc, akoma na blonda blonda blonda, akoma blanda blanda. Yo oyebisanga théâtre nya malongo joua. Ozobake bazochacha bango mpe baopesa makambo te. E yo pesa makambo wapi bebe? Ozokosa biso, oyo tokokosa banani? Mpo biso okosa biso te, toyebani. Yo théâtre ata na groupe Simba, président Lombe so asa casting, atiako ka ata yo yoko second rôle, yo atiako na barole. Groupe Simba, yebisa film babiso mpe popile moto akomi, namonaki na Facebook. Batie yo na miniature te mpo ani yo fi ya succès, yo fi yo joua makasi, oleki Michu, batie yo te mpo ani soki totaki Jérémie place mwana papa na yo atiako te na bagag na gag okojoue te. Mich Cardozo, mille esprit atie tout se paye ici bas, atotia film ya sika, atomboli bato, atomboli te mpo ani yo joua makasi. Kevin Sydney, mes condoléances mwana, namoni oza matanga nango akufi, na obengo na telefone sa émission no. Kevin Sydney atiako te mpo ani ajoue sa Michu Mbembele, baprincipal ebele, ajoue sa Naomi Loko, baprincipal ebele. Yo joueur principal wapi? Ye sazo baprincipal, ye sazo bafilme oyo joueur principal. Biso tokende Naomi Elastique ekotaka mi te pa Kevin Sydney. Naomi Elastique kami te ekote pa Kevin Sydney. Yebisanga sikoyo, yo bafilme nini oyo joueur opesa makambo oyo olobisa mokili? Filme nini ya filme nini bozokosa biso? Toza mvi to tokufi te, ozokosa biso te, yo okosa biso te. Bebe, luka bato okosa biso te. Biso neti nga de kaka okosa biso te, mpo nga naza awa. Okosa babakuku ndeni, kosa baclochard batalako na chaîne YouTube nao bazojoue se bango bapesa makambo te. Yo makambo nini opesa banda papa Masumu si comédien malobi? Ojua wapi? Ojua filme nini? Ya na oblak asala baproduction nati akata baproduction, atya ata principal placement te. Irsil contre Pechango joua, Irsil contre Presiango yo joua, rouge à lèvre yo joua, yo joua wapi? Yo joua ni nga yebisango joua wapi? Filme nini oyo joua babaki ete mokala blaki oyo mpenza apesi makambo? Biso na problème ya makambo wana, na problème ya position scénique wana, na problème ya expression faciale wana, na problème ya émotion. Il faut zonga cours epa Naomi Lokwa, Naomi Lokwa te, Naomi Ngolela awa mpe bato baformation kuna. Il faut ke formation pa Naomi Ngolela. Yo ojoua wapi? Filme nini ojoue epesa makambo? Bato batya waw mpona tika mpa kolobela oyelanga filme noka moko lokola bamishu bajoua opesa makambo te. Yosanga filme nini opesa makambo? Yo bakata oda na TikTok, bakati ba na TikTok, osali mpe filme mpe bakati na TikTok, batie yo challenge, yo batia oza challenge. Tala fi ayembelaka bachallenge baninga bele asali eloko soki mpe moyebima mpona moto nyonso moyebima mpona ya bo. Mo yango eza ya yo, mo yango eza ya yo te, eza ya bele ya yo te bebe. Soki biso challenge na babaku te, oka ya sila ye moyo babo garçon tu ya poto basali so wana, mongo nyonso asali son, azala bakuka, azala bakuka te, boso basali son wana, babo garçon boso totali babelle fille nyonso basila bisalu. Yo nyonso sakana oyo etala yakama makila bakotya wana wapi? Donc yo nyonso wana kutu ozaka boye, waka na se sila ya likolo mpo osala da 15 minutes, oleka sbit, je crois oleka no osala 15 minutes, okumisa sila ti. Tala bato bayebi 15 minutes ya fille wana, botindelanga yango, botindelanga 15 minutes wana na WhatsApp, s'il vous plaît, +243 82 54 74 894. Botindelanga nano numéro nini, botindelanga nanu 15 minutes na aloba na SB. Oh, bazotia bango bazopesa makambo te. Yo makambo nini opesa na maboke? Yo bando bana maboke baexauce kutu, baexauce kiala baye nsima bapesi makambo. Yo opesa makambo wapi? Yo makambo nini opesa? Yo oza youtubeuse te, yo oza comédien, comédienne plutôt. Yo oza fille ya maboke, oza fille ya coupe action. Yo kokosaka te, yo kokosa Carmen Odia oyoka nabenga Odia biki akotisanga na buzoba wana te. Nayebi makambo Carmen Odia bisa. Carmen Odia moninga, je te sali, la fille ya papa abi de kare. Nayebi nanga makambo wana te. Yo kotisa Carmen Odia, nabenga Odia bi Odia na zone oyo yo bima papa, papa, papa pekisa pupa ya Odia, pekisa Odia. Yo mona Odia na YouTube, yo nga kokotisa Odia neti Odia neti support na yo. Odia bi nayebi so ya komeka te, aza te banda makambo yo mondo obandaki sisango kotya ye ku te na buzoba na yo wana obandi kama na Odia. Abenganga, nabengaki, natunaki Odia, yo Odia oyo wapi? Oyo ya Carmel, oyo ya la fille ya papa oyo. Bazotia bango na bafilm, ezopesa makambo te. Yo makambo nini opesa na maboki? Yo fana tielo loboko boye na sa mbanga ya pare-choc. Moni, mpona respect ya pare-choc, fana tielo mambanga boye, natya lobo na sa mbanga, natenga misusu ko monoko boye lokola Aida. Na Aida kuta ye nsima asala, aza fille ya wawu. Naomi Lufuakenda, fille ya wawu. Yo tala fille ozanga wawu, tala fille azanga wawu na vie. Excuse, maboki nini ojua? Ojua place nini obuja oyo lobisa bamemelo na soirée de gala? Oki olata culotte na place ya robe, oza na fama robe ya nasala boutique na bandali ekanga ta yano nabwakamaki, abwaki chignon likolo, abwaki chignon en haut, kobenda chignon en haut. Yaya abwaki robe, abendi chignon. Yo manka ya PM, respect mpa na numéro ya PM te. So nakuta na PM, so PM il faut tia tapis rouge. 10 ans, c'est pas peu. Félicitations ya vie na biso Papi Mboma PM, 10 ans B1 télévision, B1 musique. Yo ozoya na 10 ans, olati barobe, olati bato baculotte. Yo mona bato baculotte bazalaki, yaki soirée ekotaki na ville, ekotaki ville, ekotaki nini, eloko nini, showbase. Yo orespectaki ata couloir ya showbase te, batya rouge wana te. Orespectaki ata tapis ya showbase te, orespectaki tapis ya showbase te. Tapis, likambo ya tapis, likambo ya tapis ya showbase, orespectaki yango te. Yo orespectaki tapis ya showbase te, obanga showbase go oyo baculotte, batalon mabe olata ye wana. Yo film nini? Kevin Sydney ata aza matanga na bana, fana bengi so asisia asala bafilm akoma ciao. Jérémy Chabani, le fils de ton père, papa Faustin Soukar Elombe, avec beaucoup de respect, asala bagaga ciao. Ojouer rôle na gaga opesani. Tala fille azanga expression, tala fille azanga expression, tala fille azanga position scénique, tala fille azanga coupe action oyo. Yo silama e komeka kuna Michu te, komeka na Naomi te. Wana babombo wana, baprunelle de nos yeux wana, balisu na biso, baei na biso. Naomi kote oyo na Michu kote, komeka te mpona koyelo misu minene boye. Napelisi yango lokwa mavondo mpe napelisi yango mpa lokwa mavondo boye na ye nango. Soki boye otyango boye, ma chérie, tala muta boevitanga, botinga babilo ya moderne te, mpo monde ematinga ku tension. Bazotya bango na bafilm, me baopesa makambo te. Avant loba na likambo ya moninga ene tika vana corge, azosala émission bien te. Nga est-ce que nasala émission mpe bien? Faut commentaire. Adeka kosala émission kitoko, nalinga nde osala émission après nakocorriger motu mosusu. Yo moko nano jouaka nano malonga te na groupe Simba, batiako nano mpe te. Ono kaka motu normal mpenza molube ntango andona moluba, me nayoka yo na ndenge ata normal. Omoni ati omoni ya bijou natelo moko, moni ya bijou ya nanga moluba, mais à un moment donné so mamne ye yamo nayoka soni na ba ate par rapport à ekolo, par rapport mpe bana na ye, bamasa na nga, camarade na nga, leki na ye ya mobali, camarade na nga Christian Kabongo, bomaka moto ya bijou mpe par rapport nde tokenda tosola emonaka ya bijou na bomeleka, nazoki kaka grande sœur, nakaki soni par rapport à monoko moko. Sikoyo yo naka oyoko soni te mpo osala makambo ba inconsciente, ozalaka inconsciente, oyebaka te. Et pourtant soki omitie bamission bake baotya bango basi makambo, bamission bayokutu na maboki ti ya neti Omari aya kuta bagarçon ebele na maboki, me ayiba bango makolo, bato mosusu basomba bango na bambongo. Mais Omar aya s'imposa, akenda ayaka koto, aka koto. Soki neti yo, soki os'imposaki na place otambola na nsima Black, longa na nsima Black. Black aza daa Black top 11 ese apema, c'est bon. Akendaka nde daa poto na ye, yaya asala daa ngolu, azwa ne 4 ans epai yaya pema. Sikoyo yo na komemo na poto na maboke nini yango osala? So à part mobali te, ata mpe mobali yango, mobali nini yango akomemo na maboke, akomemo poto? Na ndimi nanga te mobali natielo point na vie te, me na ndimi te. Mobali nini? Mobali nini te? Yo montre te, yo fo loboko sans montre, yoza koma waw. Ma chérie, luka na solution waw. Luka na solution okoma wawu moni porte bamichu correction. Yo moko d'abord luka nano changer. Yela so bafilm, yela so bapièce théâtrale oyo bouja. Après tobake oui, bamichu botia wana bafilm wapesa makambo te. Akomi la justice de biawa. Tala baka na YouTube, Michu, tala baka, tala baka. Oh yaya, yo so na problème na ka ebanga te ya Thérèse epa Aisha Wakokola championne wana. Tokotala ba M, tokotala ba A, tokotala ba K, tokotala ba M. Oya, tokotala ba K kaka normal kaka. Tala ba K oyo Michu abeti yo wana na koma K. Film ni yo koma film ba belle, okotela belle, osala ba challenge ya belle. Belle bopesa espace na Bellevue TV akoma film, tondimake oui, mwa mwasi oyo mpenza touche eza. So okomi ka bongo, natiki yo. Mais so osali ka film wana na wawu te, fo batia bawawu ebele mpo nga na yo otika makambo. So batia so wana wa 100 wawu, etala fi ya 100 wawu oyo silama.